la présence des absents dans la mémoire des vivants, selon Jean d'Ormesson. Chères familles, chers parents et amis, dans cette étape difficile, nous tenons à dire merci simplement à toutes les personnes présentes lors de cette cérémonie d'enterrement de Papi Bissalou Moké Joseph, ici à la Nécropole Académie. Vous avez exprimé à votre mesure toute votre affection ou votre attachement à votre ami, à votre grand-père, à votre père. En pareille circonstance, permettez-nous de partager votre douleur et de présenter à vous sa famille, ses amis et ses connaissances nos sincères condoléances. Et vous offrir ainsi les réconforts moraux face à la douloureuse perte de cet être cher dont il faut se séparer aujourd'hui, car séparation il y a. De son histoire de vie, on retiendra que Papi Joseph, intendant retraité au ministère des Finances, descendant de la lignée parentale Bissalou Alphonse et Missima Elisabeth, originaire du secteur de Batéké Sud, territoire de Komutu, où il a vu le jour le lundi 11 novembre 1940 dans la belle province agricole du Maïdombe. Et voilà qu'il vient de s'en aller pour la félicité éternelle, rejoindre tous ceux qui l'ont précédé, en nous quittant inopinément encore un certain lundi, cette fois-ci lundi le 7 juin 2021, ici à Kinshasa, très loin de cette terre natale, au terme d'un parcours de vie élogé de 80 ans. Une vie familiale de père, grand-père, heureux et pleinement comblé d'avoir porté dans ses bras précieux une riche progéniture composée de plusieurs enfants, plusieurs petits-fils et amis. Petits-fils qu'il laisse aujourd'hui sous la houlette de sa veuve, tous angoissés et inconsolables face aux défis majeurs à relever dorénavant, sans les soutiens constants de Papi Joseph. Très chère famille, rassurés de tous ces mots, vous n'irez plus chercher Papi Joseph à sa résidence que vous aviez l'habitude de le rencontrer, ni à son lieu de culte, chère famille, car à dater de cet instant, Papi Bissalou Moké Joseph vient de changer d'adresse.
C'est ici, chère famille, dans la commune de Lancelé, dans la belle cité la Nécropole Académie, tout simplement dans les quartiers Canis, à l'ENF au numéro Moké Joseph, commune de Lancelé, dans la belle cité la Nécropole Académie, et tout simplement dans les quartiers Canis, à l'ENF au numéro 390 sur la rue de la Quiétude. Et pour que son souvenir ne soit voué à l'usure du temps, nous vous exhortons à revenir souvent et chaque fois que vous le pourrez, rendre visite à sa dernière demeure, s'il vous plaît. Au nom de toute l'équipe de la Nécropole et ses partenaires, dont l'Hôtel de Ville de Kinshasa, nous réitérons à vous, sa famille, nos condoléances les plus sincères.
Liebe Anne, ich bekomme kein Auge zu. Morgen früh soll es endlich losgehen. Wir werden Grenzen überschreiten. In einer Welt, die niemand vor uns gesehen hat. Das Abenteuer wartet auf uns. Hier im Hotel Charles Lindbergh sprechen alle von Fly. Die Menschen erzählen sich von einem Wunder der Technik, das alles Dagewesene in den Schatten stellt. Wir sind voller Hochspannung, voller Neugier auf diese sagenhafte Kraft. Wir fühlen uns wie die Pioniere einer neuen Luftfahrt. Was auch immer uns erwartet, ich liebe dich. PS, danke für dieses große Abenteuer. Die Geschichte der Mobilität wird weitergeschrieben. Maximal 0 Liter auf 100 Kilometer, 2,5 Zoll Felgen, 0,14 PS, ausklappbare Kindersitze und sagenhafte 280 Liter Ladevolumen. Unser Einkaufswagen für alles, was dein Fußballfest braucht. Lidl, Ausrüster der Fußballfans. Qualität zum Lidl-Preis. Lidl lohnt sich. Merci beaucoup quand tu es ici bino ah tozana ne koboto papa to benga papa poza papa ba star to moni pe jita za wana na ebite moi loko ni yako ikolo bana ndiko no sila o to tika papa elo na kolo bana sila eza pasi ya yoki lelo ngana yokaki yango il y a de cela un an pour nga pena kundé maman biso donc je la comprends tellement bien. Et je me mets à sa place, Nelly passe à Zoyoka. Et puis elle a bien fait de beaucoup pleurer. Oui. Parce que remède, il y a solo dans les circonstances où ils ont collé là. Ils ont bien surtout et ça soulage très vite. Et elle a vraiment soulagé et puis elle pourra reprendre sa vie dans Dengue Azala, déjà bien avant.
la mort, voilà, Nzambe Muto a permetaka. Papa na biso, moi personnellement je connais papa Basila, boye na ebiye na monnaie au moins 3 ou 4 fois kuna na ndako. Donc papa asalaki devoir na ye, muto redouté na ngazate aboti ba na ye, atangisi ba na ye. Il a vraiment des enfants bien éduqués. Mit der Kassen-App Autemio wird mobiles Kassieren zum Kinderspiel. Autemio ist übersichtlich, leicht bedienbar und überall einsetzbar. Via Bluetooth können Sie zusätzliche Geräte mit der App verbinden. Mit Autemio behalten Sie stets den Überblick über Ihr Geschäft. Dabei ist Autemio 100% gesetzeskonform und bietet Ihnen eine faire Abrechnung. Neugierig? Starten Sie jetzt Ihre kostenlose Testphase. Mehr Infos unter www.autemio.de. Unseren liebsten Bands lauschen, bis tief in die Nacht unter freiem Himmel tanzen und einfach das Leben feiern. Vermissen wir das nicht alle? Ich zeige euch heute im Kiebeck Trendstudio, wie ihr eine Boho-inspirierte Festival-Ecke einrichten könnt. Wie bei Festivals, ganz nach dem Motto, macht euch frei, fühlt euch frei, ist auch bei uns jetzt gerade alles erlaubt. Der Boho-Trend ist vor allem bekannt für natürliche Materialien. Die habe ich in unserem Raum schon mal aufgegriffen mit den 2 Sesseln und dem Makramee an der Wand. Und wie ihr jetzt diesen ganzen Boho-Trend in ein cooles Festival-Feeling verwandeln könnt, das zeige ich euch jetzt. Wenn ich an Festivals denke, denke ich vor allem an lebhafte und bunte Farben. Qui est bien élevé et puis à vivre vie na bien, donc akufi pona nzala te, akufi pona pasi te, akufi pona ozanga te, akufi po volonté Nzambe et koki na vie na ye. Donc courage à la famille Bissalo et puis à nous les artistes parce qu'on a perdu notre papa. Donc voilà, c'est tout ce que je peux dire. Merci beaucoup Gita. En tout cas, tozo tambola na bande ko mususu pe. Tozo tambola. Bonjour maman. Bonjour papa. Boni. Oui, Dieu fait grâce. Tout le monde est en enterrement à papa. On a besoin papa pour ça papa na bino basta. Oui. Na habité là on est au banande ko na aussi la Beckham. Si la Bissalo ma soeur. Nzambe tango a tindara biso na mokili ye mutaye baka combien de temps auto ça na mokili. Biso moto ye ba ngote. Et puis nyonso komela biso oliwa Nzambe muta permettre ngo. Bon muta mokili ko sala nyonso olienzo so Nzambe alobi ke non ezapeka non. Papa sali aboti biso biso tokoli tozo sala pe oyo ya biso. Papa tana ye koki azongi na ye. Ça fait très mal que mutu aboti yo bovandi na ye bo mesani et lobi atika bino, ça fait très mal, mais on n'a pas le choix parce que Nzambe alinga kezala bongo. Nzambe alinga ezala bongo na koyebisa mama Sila sala makasi na yebi keza pasi mais je sais que donc naibi une fois na yaki pa basila ndenge papa yambaki nga ndenge papa zalaki nanga ozomwa pe ke sila muke sila donc vraiment elakisi ki amesana ki vraiment na ye. Alors si la Bissalo courage, ça va passer. C'est difficile mais ça va au moins passer. Donc ekoleka nango eleka. Merci beaucoup. Boza nzela na biso nyonso. Il y a personne à rotikala na mokilo libela na libela. Vraiment, courage à la famille, courage à tout le monde. Parce que biso pe toana souci wana. Tant on a oya boye, Nathalie nzela na oya na bi oyezaka bolingo papa. Na bana e poso ete peut-être okokoya te. Merci beaucoup. Bon comprendre pe à tous moi musique. Na bi ke ba interview belé to rozwa kuna place ko kutana pas basi. Relation na ngala sila za ndeko na ngai. Sila aza alongwa collègue akoma penda ndeko. Ozomona sina to signer ba contrat na ba académie star na ba académie star international to tambo donc to sali musala
esika mona sila makasi. Donc toza sous ba camarade, toza sous ba collègue, toza ba ndeko. Ba bandeko. Ja, kufisa papa na biso, yem tati. Früher habe ich einfach immer Stunden damit verbracht, im Internet nach Ferienwohnungen zu suchen. Mit Home2Go geht das einfach ganz schnell. Gut ausgestattete Küche, Waschmaschine, eine Badewanne brauche ich natürlich auch für die Kleine. Und bei Home2Go finde ich das alles. Finde euer Traumferienhaus in der Home2Go-App oder auf home2go.de. Voilà. Conseil ni Europe c'est ndinga tika na mama papa lelo akei je crois bien habiter ceux déjà yo les kapena nzela wana orpheline de père et mère donné na zawa na PC ba bienvenue na monde na biso donc toyebi passion yo ndenge ezalaka mais mokano wa nzambe nde salami wana choix pété Tonito opesa kaka conseil comment les comédiens et les comédiennes peuvent se comporter pendant ba temps oyo ya matanga ba se comporter nde balingi on a pas tout conseil te ba se comporter nde balingi mutamtaza na vie na ye mutamtaza na ndenge ni azalaka to kokanga to problème to kanga mutu vie na ye te ba se comporter nde bazala mutu sa kufa atiki biso siko to sa ndeni macha kwa tiki biso ekomi polémique ekomi yo bavandi bazomela bazolia to lia te to mete to sa na couvre-feu mokile kangami non to vivre normalement mais la maman tozo voir oshe pese tozo vanda wana fo bomela mo elo fo kozwa mwa moko sikoyo bo sande eza pe bar na ibar ndako vanda wana tongo midi ko vana baka batu ndako kule eza moke bo vana baka batu kabo il faut consommer na mabete mais mutamela fa melati pas mela sika mela moi bière non mais la bière na et ça problème c'est hein modération quelle modération à ça qui est à ça qui est et dans la carte star soka kufi dans la carte Hermès star ba papa ba kufi dans la carte Hermès on se comprend ko wanga nango te star soka qui est dans la carte Hermès ba tebe ba kufi dans la carte Hermès pour vendre na bino ko sani oza na chaîne ozolela koto kuna ozofilme pena ozolela maintenant kofilme eza mosala na ye na biso kolela conscience na bandeko ya basi oyo baza na zela tokwela baproblème mosusu zela na esalika moto tokwela baproblème mosusu neti nga mulumba azali na kati nga siko namoni news moko boye nga na telefone nanga nazwi news wana kopesa ye amélange na oyo eza wana so namoni news ya mosala nanga so namoni news moko na kozwa na telefone kopesa bafani na bino information bosala yango te kosoko filme ozongo ke bomba wana ndako no bandi otala bosalaka mpo bandeko na bino bakomede batikela bajournaliste parce que bino bacongolais boza limité totala bafilme biso totalaka banovele so totala so otali vi na bango basalaka baza bastar mosusu ocomprendre baza bastar ya bamisu baza bajoueur misu baza banani baza bastar ebele me baye kosala filme barejoindre so na filme poani ntango oza comédie okokosala eloko mosusu ya normal awa tofungwamaka te mpo taka mboko na biso ya malonga te ngai naluka mbongo na nga te ata bolobi ndenge nini boloba na bino so namoni news moko cameraman nanga aza mosika na kofilme yango tabetanga sa te ona tumba nde mboka oui nazosalaka bongo kwa mpona baraka nakoshaka mama na ngai ozo comprendre mais naosala biloko mwa boye kaka neti kaka kaka nakota na kati ya ambiance mais bango bazo comprendre yango te nayebi te so natandama na kliniki